Yaya, mpo na lokoso ya mbongo ekoki kotinda yo osala makambo oyo bato normal bakoki kosala yango te. Epesi mpasi. On pouvait encore comprendre soki mutu oyo azalaki na Afrique, to na Kinshasa, to na Brazzaville, to na Angola, to wapi. Kasi yo mutu ozali na mikili ya Mpoto, epesi mpasi ya kosakana te. Lisolo oyo ya Leslie epesi ngai mpasi ya kosakana te. Grande sœur apesi lisolo ya Leslie. Papa Fiston, beta lisolo ya leki na ngai ndenge akufaki. Biso tozalaka na France, famille mobimba toza na France, mais tozali ba Angolais. Kaka ndenge nalobaka, Angola na Congo eza kaka mboka moko. Toyaka koya, papa na mama baza Bacongolais, babota biso na Angola, mais biso nyonso tu tozwa chance, Nzambe asunga, toza na Poto biso nyonso tu, na papa oyo ya biso na mama oyo ya biso. Kasi biso tokoli na Poto déjà, mutu na mutu avandaka epai na bango. Mais leki na ye to leki na nga Leslie avandaka nanu, abandaki kovanda nanu epai na biso, mais ngai nde nasi nabali, navandaka epai na ngai. Eloko oyo elekelaki biso na famille epesi mpasi ya kosakana te. Likolo ya 25 000 $, pour ne pas dire 25 000 euros, leki na biso aperdre bomoi na ye. Toyutaki kokunda ye na cimetière ya Pantin. Epesi mpasi ya kosakana te. Nayesi mama, qu'est-ce qui ne va pas? Beta lisolo, yoka lisolo ya ndeko mwasi Leslie. Baleya basi, bokota, bokota, bapetite android, bokota, boyoka makambo oyo elekaka na mokili oyo ya pasi ya kosakana te. Lisolo ya jeune fille oyo Leslie. Bajeune fille bazali kobanga lisusu te. Okomona jeune fille aza kobima na mutu oyo akozala papa na ye likolo ya mbongo, likolo ya katuku bianza. Lokoso ya mbongo ekomi ntina bana basi, bajeune fille oyo bazali na Poto. Donc ezali virus moko ekoti oyo nayebi te tokolongola yango ndenge nini. Yango lisolo tokobetela yo oyo to awa ya Leslie. Mbote et bon après-midi chez vous, bandeko balandi oyo bomesana kolanda Radio Lokole Télévision, émission oyo to programme oyo tobetelaka bino masolo vrai, ba histoire vrai oyo ezali koleka bongo na communauté na biso bato ya Mangala, mingi mingi communauté africaine. Ngai kombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Yaya, I'm coming there. I'm coming. Yaya, donc epesi pasi mpe mawa lisolo ya Leslie. Lisolo ya Leslie. Attendez. Leslie, une très jolie fille, 23 ans d'âge, na France. Baza Bangolais, bango baya na France bana mikie, donc bakóma na bango Bafrançais. Alors, Leslie abandaki kosala quelque part, esika abandaki kosala, chaque jour avant Leslie akóma na mosala, abandaki koleka liboso ya cafétéria moko wana mpo azwa mwa café, ape komela café, parce que Leslie abandaki kobanda mosala na ye 8 heures. Cela veut dire que soki azwi mwa train na ye ya avant, akiti mwa avant, 30 minutes avant, akovanda bongo na cafétéria wana, ameli mwa café. Ntango ezokóma ba 8 heures moins 5 moko boye, atamboli kaka makolo wana, akomi na mosala. Chaque jour elle faisait ça. D'ailleurs bato ya cafétéria basi bayebaki deya Leslie ke client na bango ya chaque jour. Un jour Leslie afandi wana, azomela café, ata na kwa boye, amoni un jeune homme, un papa aza na ba 50 ans, bayebi ape ba 50 ans, azomela mpe café, mais afixe regard na ye epai ya Leslie. Boyebi bana ya Poto nde bazalaka. Amoni ke papa moko boye aotala ye, papa moko aotala ye, aotala ye. Abi: "Oh, mais papa aotala nga boye ndenge, qu'est-ce qui ne va pas? Aotala nga boye ndenge nini? Est-ce que moi j'ai un problème avec lui?" Et Leslie alobi kutu: "Mais pourquoi tu me regardes comme ça? Otala nga bongo mpona nini?" C'est ainsi que papa oyo va se lever, aye, apusani esika Leslie anaye kofanda, ayebisi ye: "Tu sais, en tout cas je n'arrive pas à supporter, ta beauté est énorme. Beauté na yo epesi ngai motu koswa, epesi ngai ezaba efefele, eningisi ngai makila ya nzoto, esali ngai bien." Leslie peut voir que cet homme peut être mon papa. Oyebi soki moto aza na mwa katuku bianza, ata âge ke, parce que âge ya papa ezali ba 50 ans, on imagine que oza ba 50, en tout cas ba 50 te, ba 48, ba 50, en tout cas aleki 50 te. Mais moto akoza na 50, okomona nzoto kaka ngebu ngebu, mpo amonaka mwa makasi ya nkembo. Et abandi koadorer Leslie: «En tout cas, beauté na yo, j'ai apprécié, tu es très jolie. En tout cas, d'ailleurs, ndenge azali awa, naza nanga businessman, nazalaka na Angola, na Luanda, na ye kaka mwa business meeting moko boye, mwa réunion moko nasali ja une semaine, nazo kozonga na ngai na déjà lobi nazozonga na ngai na Luanda. J'aimerais bien kozwa numéro na yo, to bando solo na telefone.» Eya mpona mbongo emame lokoso ya mbongo, bajeune fille, eloko aye koboma bango. Yaya, bopesi lisolo, me tokobeta lisolo. Ntango tobetaka lisolo, tozalaka parti pris te, tobetaka yango mpona kopene bandeko mosusu. Lokoso ya mbongo ezoboma bandeko ebele likolo ya mbongo. Lokoso ya mbongo, bandeko ebele babebisi barelation na bango kaka likolo ya lokoso ya mbongo. Bandeko ebele baperdre bavie, bandeko ebele baperdre misala likolo ya lokoso ya mbongo. Omoni mbongo, olingi ozwa, ekóma kaka ya yo. On ne sait pas, c'est fort possible. Ntango Leslie ayoki businessman aye, asali 7 jours na mikili ya Mpoto, azokozonga, elle s'est dit: «Oh voilà, c'est très bien.» C'est ainsi que, parce que Leslie n'avait pas le temps, Leslie azwi, apesi numéro epai ya tonto wana, et puis akei na ye. Ntango asalaki mosala na pokwa nango, parce que déjà demain le tonton devait prendre son vol mpona kozonga na Luanda. Alors na pokwa wana, basolola, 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 et puis Leslie abosana na ye, atika na ye. Tonton na mpe azonga na ye, azonga na ye. Eleki quelque part, ewumelaki ye, ewume esala ata ba un mois moko, un mois et demi, ba 2 mois kutu mpe babenganaka mpe te. Donc Leslie, elle n'avait pas l'idée makambo wana. Monaki kaka neti bagarçon balingaka koembrouiller bafille aire moko. Alors il se fait que Leslie avait un problème, on n'a pas déterminé problème nini yango wana. Leslie atali, alobi: «Oh, mais j'ai un problème d'argent, nakosenga nani awa? Mibali ya Poto mpo osengi ye, bazalaka na mbongo te. Mbongo na monaka makambo ezanga ntina kaka ndenge wana. Nakosala ndenge nini?» Azwi telefone, abandi koluka, aluki, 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 aluki. Oh, elle se rappelait, elle se rappelait: «Voilà, y avait un tonton oyo nakutelaki na ye na cafétéria wana, oyo bacamarade, aza businessman, nameka nanu ye.» C'est ainsi que Leslie azwi téléphone, abenga tonton wana. «Ah, alors, ah, bonsoir, comment, ah, c'est Leslie. Oh, Leslie, comment tu vas?» «Non, je vais très bien.» Bandi kosola: «Non, je vais très bien, mais j'ai un problème.» «Quel genre de problème, Leslie?» «Oh, en tout cas, na problème financier, na mbongo, fona décanter situation moko boye, je manque un peu d'argent.» «Combien mbongo yango?» «Oh non, nakoloba montant te, mais nayaka na besoin ya mbongo.» «Oh, besoin mbongo, ça va, pas de souci. Demain, je te fais le transfert.» Il y a 1000 euros, 1000 dollars. Yaya, quand le diable veut vous approcher, quand le diable veut arracher votre âme, quand le diable alingi azwa yo, yaya, il est prêt à dépenser. Kaka lokola soki mobali alingi azwa mwasi, azalaka prêt à dépenser n'importe quel montant s'il en a, bien sûr. S'il en a, bien sûr. Lobi kaka boye, Leslie afanda boye, asali bo bapreuve nyonso ya bordereau, 1000 euros, atindeli 1000 euros. Oh, moto tokutanaka na cafétéria atindelanga 1000 euros boye. Azwi yango mpe, asali baproblème na ye. À partir ya wana, Leslie akomisi relation wana ekomi sikoyo sérieuse. Babandi kosolola, babandi kobengana nyonso tu. Leslie abandi kosala ndenge babandi kobengana na ndeko wana, bandi kobengana. Alors bazwi au moins 6 mois, bakomi na relation, n'est-ce pas, mwasi na mobali, baosolola na batelefone e transfert mosusu etikalaki koya te. Mais amour mpena ekolaki, ekomi na niveau boyebi, soki bosololi trop na telefone, bokomi na besoin bomonana. Alors c'est ainsi que tonton wana ayebisi Leslie: «Ah, nga mpena mikolo moyen na ye na France eza te, naza mpena busy na mosala, mais je peux faire tout. Est ce que tu as le temps? Okozwa congé, okozwa congé comme ça, oya ata mwa 10 jours moko boye na Luanda.» «10 jours, maman, j'ai pas d'argent pour payer les billets.» «Ah ben non, d'ailleurs ça consiste bien, nakozwa congé dans 2 semaines, mais j'ai pas l'argent pour payer les billets.» «Non, t'inquiète, je vais tout acheter.» C'est vrai, elle basali mpe arrangement très bien. Ntango Leslie azwi congé, tonton oyo asombeli billet, donc nyonso tout. Et puis tonton wana, oui, c'est vrai, d'après ye, azalaki na bavilla mpe ya solo, on ne peut pas refuser parce que. Asali réservation, makambo nyonso. Tu boyebi bajeune fille oyo ya biso, bana oyo ya biso, soki akokisi 20 ans, 21, 23 ans, azomona lokola akoyi mikolo. Makambo okoyebisa baparent, bakoyebisa baparent te. Baparent ebele basutuka ndenge wana. Okomona mwana aza deya na Afrique. Mais yaya, toi, tu es porté na Afrique, ça dire aux parents, akokosa baparent: toke camping na baninga na ngai, toke esika boye na baninga na ngai. Alors lokola amona lokola akoli, elle sait pas dire ou elle sait pas dire exactement qu'est-ce qui se passe dans la vie. À moins lokola il peut ou elle peut contrôler sa vie moko. Or c'est pas ça. Vous devez toujours dire à vos parents ce qui se passe. Bana ebele ba ndenge wana. Bana ebele bakenda na Afrique, bayebisa baparent na bango te. Basala makambo ya minene, baparent bayebaka te. Bana ebele, baparent bayebaka te. Et c'est pas bon, c'est pas bon, c'est très mauvais. Quand tu as un problème, il faut toujours prendre des soins ya koexpliquer baparents, parce que baparent nde bayebi, bango baza banzambe ya se, bayebi comment vous orienter te. Est-ce que okomi baya basi, bokomi, hein? Baya mibali, bokomi, hein? Botilanga baj'aime ko, botilanga baj'aime, topartage ya, tozopartage susu te. Topartage yaya, topartage, banombre d'abonnés emata, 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 tokoba ebele. Towana besoin kokóma 60 000 membres mabe. Est ce que soki tokomi 60 000, bon, totiana noka 55, tokoma nano 55 000 membres mabe? Faites-moi plaisir, faites-nous plaisir, okoma 55 000 membres. Vous savez, quand vous vous partagez, quand vous vous abonnez, ezopesa biso courage ya koyelaka bino masolo mpona kosunga communauté te. Voilà. Alors baarrange makambo nyonso tu. Leslie mpe azwi vol, ye wana akita na Luanda, akita na Luanda. Ale tonton wana mpe aye, azwi Leslie na aéroport. Tala mituka ya luxe, balobi ezali trois mituka cortège, bazwi ye. Donc Leslie asanti ke oyo pene azali motu ya mbongo ya solo. Azwi ye, direction kaka Benfica. Benfica oyo ngai, bandeko ya Ngola, bobengisa biso na Ngola ko. Bandeko ya Ngola, bengisa Radio Lokoye na Ngola, toya mpe komona Benfica yango. Pamba masolo bopesaka biso oyo ezalaka masolo oyo Benfica. Benfica eza lokola Gombe, eza lokola Ma Campagne, eza lokola Sandton na Félicie, nayebi te, eza lokola Randburg, eza lokola wapi yango? Donc seke bakonzi bafandaka na yango, ezalaka kaka Benfica to wapi? Donc bakonzi bafandaka bino na Benfica, bango wana direction entre parenthèses Benfica, bakota. Alors Leslie était logé d'après sa sœur dans l'une des grandes villas ya ye tonto wana qu'on n'a pas donné les noms. Afandi wana, akoti na ndako, amoni mpena ndako mpena kitoko, asentir ke non, moto mpena katuku bianza, il m'avait envoyé 1000 $ sans pour autant eloko moko esalama. Mais ah, sikoyo nga mona komi na terrain, nakozonga na combien? Voyons voir ce qui va se passer. Alors le séjour était de 10 jours seulement. Tonto oyo azwi temps ya komema Leslie na plage. D'ailleurs ayebi mpe Ngola, n'est-ce pas? Bon, atika yango mwana moke, mwa nostalgie, memanga esika boye, amemi ngai, kelanga esika boye, akei na ngai, sala boye, partout na plage, akoti na magasin, basombi. Donc na baportugais, mwa lokuta efala portugais mpoko nyonso, c'était très bien, très bien. Ntango etikali, en fait, un jour avant azonga, c'est-à-dire que Leslie baconfirme vol na ye, elle va rentrer par exemple demain. Alors lelo wana bacadeau asi azwi, babiloko asi asombi nyonso tu, bakangi bavalise nyonso normal. C'est ainsi que tonton oyo ayebisi Leslie: ah, naa na secret mo nangi nayebisa, mais ça ne dépendra que de toi. Soki okolinga, je vais t'offrir un cadeau, mais nayebi te soki okozala mesure ya kolinga yango. Cadeau nini yango wana? Tu veux me prendre en mariage? Nakoboya te, fana ndima naboya bachance ya boye. E babi tonton yango, malgré aza na ba 50 ans, mais omoni ye quand même moi jeune, ça va, y a pas de souci. Ekokela yango Leslie mpasa ba 23, 24, okoyeba te, parce que moto ya mbongo omonaka nzoto ngebungebu te. Ese nakosi? Oselanga baj'aime ko. Mama Emezola de moi, namoni yo toujours présente. Mama Emezola, partagez, merci na présence na yo, merci, merci. La première dame, téléspectateur ya liboso, numéro 1, toujours présente, Mama Emezola wumela, cela nous va droit au cœur. Moi et toute mon équipe, nous te rendons hommage, Mama Emezola, yo na papa Samuel Miguel, boza na biso wana elongo. Merci beaucoup. Baza ebele, baza ebele, mais vous devez vous manifester. Ba maman. Suzanne Masamba, ba Marie Bivens, boza ebele, mais vous devez vous manifester pour que tomonaka bino, présence na bino kosala biso mwa kitoko kosakana te. Okomi? Voilà, c'est ainsi que papa oyo ayebisi Leslie, aye na mallette moko, atiamoni mallette oyo, ça va combien? Oh, mbongo oyo ezali 25 000 $, en dollar. Abino mbongo oyo eza ya yo, mais nakopesa yo condition kaka moko: soki olingi ozwa mbongo, okende yango mpona bino na France kuna. 25 000 $, c'est pas du vin à boire, hein? Même en Europe, partout, c'est beaucoup d'argent, n'est-ce pas? Lelo oyo bapoliticien bazo koyiba mbongo na biso, mbongo ya contribuable congolais, bandi kosakaka nango. 25 000 $, c'est pas peu de chose, hein? Ebi 25 000 $ oyo eza ya yo, mais condition eza kaka moko. Condition eza moko. C'est quel genre de condition again? Excusez-moi. Abi condition eza kaka moko: soki oleshe na nga, c'est quoi, olemboli pota na nga oyo na likolo, je te donne ces 25 000 $. Mbala moko tonton wana atomboli pantalon et Leslie azwi ntango koloba yango pa expliquer ce qui s'est passé. Abi: oh, mais depuis que je suis venu na tonton yango, tosala ata feti te, eloko moko te. Soki eka kolala, akolata pyjama. Natikali komona ye te alata culotte po ase relaxe, mais bazolala mbetu moko nyonso tu, mais ata bisou, ata ye nasimbi ye te. Alors Leslie, pour elle, croyait que ndenge etikali dernier jour wana, alingaka asenga fête et elle était prête. D'ailleurs, ntango alongo déjà Paris, azwi ya na Luanda, ayebaki ke fête ekosala, parce que ayebi ke oyo nazwi kutu 1000 balles, ata fête esalami te, emo sikoyo oyo nazwa fête te. Donc c'était normal mpona ye, abandaki kozela yango, prête pour la révolution. Et puis oyebi yango, soki okei pa ya mutu oyo mobali apesi mbongo ekonge, surtout soki fête esalami te, ekobaka mwa suspect. Fête esalami te ndenge nini? Mibali mobalukaka fête. Donc pour comprendre, elle croyait que ezalaki makambo ya feti, nzoka ezalaki nango makambo ya feti te. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Abi: ah, na lécher pota oyo, opesa nga 25 000 euros, y a pas d'autre condition? Oh non, yaya, les jeunes filles d'aujourd'hui, olia banga, olia kanisa non, ya amoni bamoko 25 000 $, amoni peut-être akosala ye na 25 000 euros wana, akosomba boye, akosomba boye. Elle n'a pas tiré conséquence. 25 000 $ oyo, na nsima nango, qu'est-ce qui est caché? C'est ça avec les jeunes filles, c'est ça avec bana ya mikolo oyo. Bana ya mikolo oyo bayebaka nyonso tu. Oh, I know, je sais, kunieso munuke zaba, oyebi nini yaya? Kangola meso, tala tula makutuwa. Kangola meso, tala tula makutuwa. Yaya, tozo kobetaka masolo oyo mpona plaisir te, tozo kobetaka masolo oyo mpona kolamusaka esprit. Esika ndeko moko akweyaki, yo okweya te. Esika ndeko moko alamuki, yo osala nini? Yo mpo lamuka. C'est ça but ya bamiso oyo toyaki kosala awa te te. Voilà, napesi yo mbote na Suisse, papa ya Suisse ya ntongo ya Mikael, okomi, hein? Ndinga mbote, Mikael Ndinga, mbote na famille nyonso tu na Suisse, mbote na bino. Je valide, bof, on est ensemble, ekendaka ndenge wana. Voilà. Voilà, je profite de l'occasion d'ailleurs pour vous dire que merci, grand merci à vous tous ceux qui nous avez assistés lors ya obsèque ya Mama Tete Wumbi Makaya, parce qu'on vient d'enterrer au moment où tout ça, l'émission oyo, ça fait 2 heures du temps où on enterrer Mama Tete Wumbi Makaya, la grande sœur de Mama Rina Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure ni virage, coordonnatrice ya Fondation Radio Lokole TV et puis chaîne Oyo. Alors, nous allons revenir avec les images dans nos prochaines éditions tout à l'heure, là, l'émission de dans image ndenge elekaki. Voilà. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Alors, Leslie n'avait pas le choix. Amoni 25 000 $ kotoyo, koto amoni boye, elle s'est dit: non, ngai kaka il faut nasala nini na lécher. Leslie a léché ya liboso, a léché ya mibale. Ah, c'est tout, ça va. Alors, on dit que plaie yango ezalaki na ba bapus, bapus ezobimba oyo dena bankusu, mais asini yango ndenge nini epesi ngai motu koswa. Ba jeune fille ya mikolo oyo na nkele wana asali un esili. Alors. Puisque boyebi ke okoki kovoyage na 25 000 $ te. Na 25 000 $ appartenir vraiment, ekomaki pene ya Leslie, okoki voyage te. Alors cet homme là, ce type, ce tonton, ah non, je vais faire les arrangements mpona ozwa yango, ozwa déjà. Qu'est-ce qu'il a fait? Atiki cash wana, mais azwi telefone na ye, asali transfert ya 25 000 $ avec toutes les preuves possibles. Oyo soki banque elingi compliqué, mbongo ebele euti wapi, alakisi nyonso tu, apesi ye nyonso tu. Et demain, Leslie mpe azwi vol na ye na aéroport ya Luanda, azongi na ye mpe na France, akiti na Roissy Charles de Gaulle, akei mpa na bango. Ntango akoki mpa na bango, baye mpe. D'ailleurs, alobaki mpa na bango teke na Afrique, akosalaki akende bisika mike mike. Bon, tellement qu'elle était déjà adulte, 23, 24, baparent bakoloba eloko moko te. Mama, tolobaka yango wana. Ntango akomi, akiti mpe akei mpa na bango. C'est comme ça ye voyage. Ntango aye, akomi lelo, alali kaka lobi. 2 jours après, Leslie abandi kolela libumu pasi, e libumu, e libumu. Qu'est-ce qui ne va pas? Libumu, mama, libumu. Leslie afandaka mpa na bango, n'est-ce pas? Mama, qu'est-ce qui ne va pas? Nini? Libumu. Bakanisaki lokola Leslie akomi na bapériode oyo ya bango ya basi, mais non. Au fil du temps, libumu bandi kodéranger. Jour ya liboso, jour ya libumu pasi. Nini? Leslie, qu'est-ce que tu as fait? Outi wapi? Voyage nyonso bouti, baninga na yo, soki bokenda, soki wapi, soki wapi, so akosala yeka na France wana. Qu'est-ce qui s'est passé? C'est ainsi que eya des fois aussi, mwana, il faut azalaka motema ouvert. Ntango amoniki mabe ekoti, Leslie s'est ouvert à sa maman, na famille. Abino, je n'étais pas ici en France, je suis allé jusqu'en Angola, à Luanda. Tu es allé en Angola, à Luanda, seul? Comment? Qui t'a invité? C'est ainsi que Leslie abeti lisolo oyo. Vous savez, soki makambo ekomi grave, babengaka famille nyonso. To ya oyo apesi lisolo azalaki sasa bala baye, babeti lisolo. C'était comme ça, yaya, yoyebi te, bajeune garçon ya mikolo bakoma boye. C'est vrai, olemboli pota na ye 25 000. Oui, mbongo eza na po baki bavérifie na telefone, na compte na ye, mbongo wana 25 000 $, euro, eza na kati ya compte na ye. Mais pourquoi c'est fait comme ça? C'est ça bakama mobali oyo te. Pesa numéro ya telefone wana. Bazwi numéro ya telefone wana, babenga. L'appareil de votre correspondant soit éteint, soit hors du périmètre. Yaya, esili wana te. Bosaki Leslie akendaki vacances, et pendant des vacances, banda okanga bafoto, nyonso akanga, nyonso akanga, lupango wa bafoto nyonso tu. Bimisa telefone, abimisa telefone. Lokola mama avanda na Angola, papa avanda na Angola, bayebi Benfica, marché, baluki koluka papa, batali, oh, mais côté Benfica et consort nyonso. Allez, babenga na Angola d'abord. Avant babenga na Angola, ntango bayi telefone wana, babenga, l'appareil de votre correspondant soit éteint, soit hors du périmètre. Téléphone numéro wana ezoleka lisusu te, donc n'existe pas. Mama asali to abengi bato na Angola, bakende kovérifier esika batindi bafoto wana. Bamona esika wana te, bamona esika wana te. Mwana, quatrième jour, bakende na hôpital, batali boye, mwana bamitiopo nyonso tu eza ye ya kopola, donc epoli na kati, bankusu na kati po. Et même les médecins n'arrivent pas à croire comment est-ce que moto aza ya kopola boye, elle continue toujours à parler. Ntango ameki kopola ndenge wana, et cinquième jour, Leslie succomba, Leslie akufi. C'est ainsi que bakunda Leslie na cimetière ya comment nango nini, na Sapin, ya Sapin. Comment cimetière ça s'appelle? Comment Sapin ezalaka na Lubumbashi, n'est-ce pas? Na cimetière oyo ya bakongolais mingi nini o, ah, ça viendra. Sime bakunda ye kuna. Pasi likolo ya lokoso ya mbongo, likolo ya kolanda mbongo, lokoso. On a toujours dit: les oreilles ne dépassent jamais la tête. Bajeune fille ya mikolo oyo na bajeune garçon, cimetière ya Pantin, voilà, ya Pantin. Bozo kokende Afrique, bose déplacer sans pour autant boyebisa baparent. Na ndenge nini, yaya? Bapekisi ozwa copain te, bapekisi ozwa na relation te, mais prendre-en soin. Ozo voyage, kende, yebisa. Soki okobanga ata papa, kobanga mama, yebisa ata bandeko na yo ke non, nazwi copain moko boye, alinga invité nga na Afrique, alinga invité nga esika boye, patati patati. Essaye un peu de dire aux parents. Le parent peut voir, parce que bamama, bapapa baza na sagesse, bakoyeba mutu oyo azali mutu malamu to mutu oyo azali mutu mabe, kosala makambo na ndenge na yo. Tala sika esuki wapi? Bakundi ndeko oyo mpona bilandalanda. Mpona lokoso ya mbongo, e mbongo etikali na famille. Transfert, batransfert mbongo wana compte ya mama na bango, e mbongo etikali na famille. Ye moto akufa, donc azwa mbongo, ateka molimo na ye na 25 000 $. Ye akenda kosala sukuna, soki akoma kosala bilanga ye, soki ndenge nini. Tala kuntseki, tala kumamba, tala lisolo oyo tobombelaki yo ya Leslie mpona pokwa lelo yango oyo. Merci de nous avoir suivi. Yaya, yo moto otala biso, soki oza na lisolo ya kopesa, kohésiter te, benga biso, opesa lisolo na yo. Soki obengi biso, ozwi biso te, tikela biso audio ya lisolo na yo, tokobenga yo. So tocomprendre, tocomprendre, tokobeta lisolo kaka ndenge olingi tobeta yango. Voilà, on nous envoie un communiqué ici. Voilà, ça vient de Londres, n'est-ce pas? Parti de Mushidi. Voilà, qu'est-ce qu'on dit? In lovely memory of Mama Lea Mwenga Kabala. Voilà, Mama Lea Mwenga Kabala qui nous a quitté. Sunrise, voilà. Sunrise, ça c'est les programmes de funérailles, n'est-ce pas? Les funérailles date. Funérailles date, vous allez le 20 février 2025, Oyo, na church. Voilà, d'abord, Mama Lea Mwenga akufaki bongo abotama le 30 septembre 1959, akufi bongo le 29 janvier 2025. Alors, programme ya funérailles ya mama na biso Mama Lea Mwenga Kabala ezali boye. Funérailles date ekozala bongo, funérailles ekozala le 20 février oyo 2025 na église, church service. Donc église ekobanda de 12h à 13h30. Voilà, 10h 13h30. Adresse ya église zali Sudbury Baptist Church. Voilà. Sudbury Baptist Church, District Road, Wembley. HAO2LD. Voilà, esika adresse ya église zali. Burial at Alperton Cemetery, Clifford Road, voilà, et na Wembley, HAOAF. Voilà. After the burial, the reception ekozala na adresse oyo. Numéro 1, Lakeside Drive, Park Royal, London, NW 10 7 HQ. Voilà, na third floor. Voilà, c'est communiqué, tient lieu de faire par, c'est signé Christelle Mouchidi. Nous allons revenir sur ça avec image dans nos prochaines éditions. Voilà, c'est la tantine qui nous a quittés. Voilà, la tantine qui nous a quittés. Voilà, elle s'appelait Mama Léa Mwenga Kabala depuis Londres. Voilà, c'était ça les programmes. Mais nous allons revenir sur ça dans nos prochaines éditions. Allez, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Hein. Chap chap. Et tchara.